Ma Mission TV, le miroir du monde. Naza mutute naza mwasipe. Oye bakomi wana za orphelin. Ah, putain pardon ya bien. Ba démarche na niveau na ngai. Boye. Tala mwana mwaso ba bomi yeyo. Omoni. Yeyo. Yeyo. Eza na tonton moko aza na France, asalelaki campagne, azalaki directrice ya campagne na ye. Oui. Nazoluka moyen ya kokunda mwana. Naza na eloko te. Papa loko na fanda naza na eloko te. Somo wala mama bibi tano na parlement le bapona. Mukavula kiele mukavula gael mosha. Le baliko muna ye. C'était naza mutu na kile la te. Bakoma kuna ba expansion makofi. Tala babete masasi hapo. Bila maana ya hata kinyose pona ina makina. Loko ba tombo na ke bakoti ya vandi balalisi na makolo. Mwana mwasi oyo. Aza muyibite. Tala bazandumba ya balabala intellectuel. Mutu nyonso oyo afandi na mboka oyo ozala mobola ozala mozwi liboso ya leta toza biso nyonso ndenge moko. Nazali mobola liboso na mwana lobela mpo naza na mobali te nasalaki boki te nazodebrie kame te mpona kobokola bana. Honorable Christelle Vwanga, la double casquette nae député national ainsi que présidente de la commission des droits de l'homme parce qu'elle s'impliquait dans le dossier au biso toza pour l'engagement. Ma Mission TV, le miroir du monde. Mwana wana kitalaki na sepa na nyokwamiki bokola bango na pasi. Mwana wana lelo akomi mwasi ya 27 ans natangisi klasi akomi na université ipare alinga silisa klasi na première session awa na sanza ya sambo oyo nasuka nango. Papa nazali mobola liboso na mna lobela ni mpo naza na mobali te nasalaki boki te nazodebrie kame te mpona kobokola bana. Mwana nanga akomi po asisa klasi atangaka aza koluna te aza mwasi ya ndumba te asisa klasi ni azwa diplôme na ye ya gradua ya science infirmière. Na mikolo moke etikali papa oyo nayebi te ye te aye kobeta mwana masasi na India. Nga naza na kandakanda mwana akendaki na India epa baninga na ye bazosolola. Papa oyo abimi na kati ya lopango ya amelaki masanga abimi aye kobeta mwana nango masasi. Lelo ngai nazobunda na nyonso po ya kokunda mwana na bato bavandelinga naza na eloko te. Nazobunda po tokunda mwana lobi mercredi nyongo na nyongo ye mpe azali moto na bino aza soda akotambola na masasi na maboko. Ngai na pasi ya mwana oyo lelo nazwa avoka oyo nakofuta eloko nini kasi ezokontinue kaka. Nazoluka moyen ya kokunda mwana naza na eloko te. Papa loko na fanda naza na eloko te. Mutu alobaka likambo na soni te naza na eloko te.
parce que naza na famille ya monene oyo ekoki kosunga ngai te. Lelo so nakomi awa epai na yo naye kaka kolela papa bosunga nga bozwa dossier oyo na maboko ye moto yango ngai namoni ete azwami mpe te mais aza na mboka ya mibeko toza na état de droit babola baza na droit te na mokili oyo mpe na mboka oyo papa toza batata bana okufi otiki mwasi na bana mwasi atikali konyokoma na bana boye tititititi mutu ya libanda kayambala moko aboma mwana wana asalaki kuvuna te papa na ngai mwana wana azalaki mwasi ya ndumba te atemi na balabala azozela mobali aza mwana oyo abokwami na ndako ya mama lokola tata akufi mama atikali azobokola bango na pasi mwana komi na ntango oyo akoki kosunga nga to nga nakufi bango bakundi nga mwana longwe kaka modele wana leta zwa likambo na mawa na maboko leta sunga ngai naza na eloko te nazwi banyongwa bato na bato bafandisi nga na ndako nasokoka te lobi mokolo misato nakende kokunda mwana mpo nasimbisi buku ya lopango epa bato bapesanga cercueil. Qui a tiré les coups de balle, le chauffeur, puisque c'est son coin où il vient régulièrement, quand il échange avec les gens du quartier, il a laissé entendre qu'il est intendant général du casier judiciaire. Quand j'ai appris qu'il était intendant général du casier judiciaire, je suis entré en contact directement avec un ami du casier judiciaire qui me donnera alors son nom, c'est l'inspecteur judiciaire Moussatou. Moussatou. Il est inspecteur de police judiciaire, mais il a la fonction de l'intendant général du casier judiciaire. Bon, il a Moussatou. Nous avons aussi décrié la légèreté avec laquelle l'enquête était menée au niveau du district de Kalamo. C'est ainsi qu'on avait pesé de tout notre poids pour qu'on fasse venir la police scientifique. Parce qu'on sentait déjà dans l'OPJ qu'ils voulaient à tout prix nous dérouter par rapport aux enquêtes. C'est ainsi que nous avions invité la police scientifique qui est descendue pour la reconstitution des faits. Et la police scientifique. Ah, des rapports écrits. Et lui, le policier qui a tiré, il est où? Le policier qui a tiré l'auteur. Comment? Allô? Allô? Je demande où est-ce qu'on en est avec le policier qui a tiré. Est-ce que... D'accord. Mwana maboko ozolandela yango nakolandela yango ya solo deja kobanda lelo na kobengisa mokonzi oyo ya moto oyo botangi awa nakosenga barapport oyo basi basali nyonso nakolandela yango nga moko na niveau ya auditorat militaire ayebani bakoluka ye bakozwa ye lokolo lobi tokomi na état de droit nde tozobunda mikolo nyonso po moto nyonso oyo afandi na mboka oyo ozala mobola ozala mozwi liboso ya leta toza biso nyonso ndenge moko tosali mbeba nakolandela yo nakolekisa yo epai ya basuzi
bakokateleka mongo na ndenge ezali wana atuka nazoeseye tozolandela yango nakanisi avant tokoma suka ya nani ya poso oyo bokozwa rapport oyo tokozala deja nango nakopesa banimero na ngai ya telefone boza deja na honorable aza nango meme avocat okobenga mpo toyebisa ye na niveau nini tokokoma na question napesaka ngo construction moke bokunda mwana lokola boprograme deja tokokunda loni oyo mosusu ekolandela nsima bon biso nyonso toza antuka elongo na bino donc merci encore une fois. Bon. Juste une petite minute. Là, vous gardez dans votre film. Vous en avez ici le papier de service. Nous en avons dans la plage. Je voyage effectivement. Au moment du résultat, je vais essayer de rappeler tout à l'heure. Je tiens à vous remercier honorable Christelle Vwanga, la double casquette naïe députée nationale ainsi que la présidente de la commission des droits de l'homme parce qu'elle s'est impliquée dans le dossier au Bisso Toza pour l'endachure le meurtre de la fille Nochankere qui habite dans la même circonscription que l'honorable Vwanga. Nous saisissons cette opportunité pour la remercier pour cette implication combien importante. Et nous tenons aussi à remercier le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, pour son implication, pour le temps qu'il a voulu nous accorder, pour notre doléance, afin qu'on arrive jusqu'à Nasuka, Tocha Maboko na Sispewana, puisque la rigueur de la loi fait la loi. Merci. Litamba muna yo na mikolo mokionga na tikali na mokili na pasi nzambe na ngazala ya yo. Avocat, on s'appelle hein? Merci beaucoup. Merci. Au revoir. Ok, bonjour. Bonjour. Ok, message nous en avons. Non, moi je parle au nom de la famille. Moi c'est le prophète Kieré. Je suis le grand frère de Gaël Mocha. Donc je peux seulement premièrement remercier d'abord l'honorable Christelle de nous avoir fait cette grâce de pouvoir rencontrer le VPEM. Et le VPEM nous a très bien réussi. Et vous avez vu quand même sa contribution pour les obsèques de ma petite sœur Mocha Kieré.
Vraiment, je dis encore un grand merci à tous ceux qui nous ont accompagnés pour voir le VPM. Donc, je crois qu'il n'y a pas beaucoup à dire. Que Dieu nous aide, que Dieu console la famille Kéré. Vous allez enterrer quand? Et on enterre demain, mercredi, le 1er juillet 2020, à Nécropole, entre ciel et la terre. Merci. Yaya, na balolo ba mwa mosa za mayele. Oya kufi eza muta mayele lokola yo. O babomi. Christelle ba. Kotika to kona fika mwa nanga. So ba yola ba makambi bitanu na parlement le ba pona. Mukavula kiele mukavula Gaël Nosha. Le ba liko mbuna ye. Christelle na za mutu na kene la te. Na beleli ba tu no so ba yo kinga ite. Ya ukomi. Zamba singa mutema na yo. Christelle babonu mwana na ngana sima na India awa. Na mutu ayo komela masanga pe ayo. Kote pedi santo na ye. Mwana na mwasi mwana ye. Afandi na ye. Keleki na muninga na ye. Tata yo soki bakuluna, soki ndenge nini. Bakuluna basaki mosika. Basata pembeni na ite. Bimakaka masasi nelonga mwana nga. Napanda ndako anayebi te ti lelo mutu wana monani te droit de l'homme na bele Christelle poza matoto votaki na funa lobela leki na yo lobela ndeko na yo kotika te mama kotika te mama kotika te Christelle Vangu kotika te ozali mwana oyo nga na lulaka na yebi yo te so kioske obandi koloba to kioske bandi na bana kolanda yo mingi na olando mingi mwasi ya mayele babomi ndeko no pe mwasi ya mayele bado yo lobaki obandi kolobela biso zala mo lobeli ya bandeko na yo ya funa Christelle oba depuis nazwa esango nazalaki kimia te nazalaki vraiment kimia te peut-être ba oba landinga peut-être na ba émission na bandeku déjà koloba vana yawa yango nakomi maman nazalaki plus na besoin de na solo na avocat pour aider biso to c'est na mission ya kioske ndenge bana koleka yaya na bana koloba mwa mosa za mayele oya kufi eza muta mayele lokola yo o babomi Christelle ba. Kotika to kona fika mwa nanga. So ba yola makambi bitanu na parlement le ba pona. Mukavula kiele mukavula Gaël Nosha. Le ba liko mbuna ye. Christelle na za mutu na kene la te. Na beleli ba tu no so ba yo kinga ite. Ya ukomi. Zamba singa mutema na yo. Christelle babonu mwana na ngana sima na India awa. Na mutu ayo komela masanga pe ayo. Kote pedi santo na ye. Mwana na mwasi mwana ye. Afandi na ye. Keleki na muninga na ye. Tata yo soki bakuluna, soki ndenge nini. Bakuluna basaki mosika. Basata pembeni na ite. Bimakaka masasi nelonga mwana nga. Napanda ndako anayebi te. Bali kobenga grand frère na yo. Ya yo fandi awa. Leki na zui bal perdu. Bako yebisa bango bakomi na mama yimo atako yebisa ngate bazwe bemaleki na bango bakena ngo bakantsaki to piquer crise bakoma kuna bayebisa bango akufi tala babeti masasi ya bila mana ya lata kinyose pona kina makila lokola batombola ke bakoti ya fandi balalisi na makolo mwana mwasi oyo aza muyibite tala bazandumba ya balabala te intellectuel. Moi, ça c'est sa classe. Nambula oyo. Asa pongisi biloko nyo. Ya collation na ye. Tala ndio bobu mwana. Asa le côté. Asa le côté. So balobi ke balle perdue. Balle perdue so kamutu na longité. Balle babete bien calculé. Ti lelo mutu wana monanité. Ti lelo bakangi mutu wana te. Ti lelo mutu wana babi asalaka na ne.
azali inspecteur kuna ti lelo droit de l'homme nabeleli mboka oyo balobi tokomi na état de droit mokonzi apekisaki alobi ke toza na ntango oyo ya maladie ya virus ezali bato bazala troupe te na banganda bakota te na babare ezala te bahotel ezala te ise nazokamwa ndenge mama nazoteka masanga na kata lupango azolamba mpe restaurant mutu ayebanda midi babi ayebanda midi aza komela kaka wana nazoyeba te mwana na ngai alongweka na pokwa autaki paya na ye akei na moninga ne malembe na ndenge bakoboma mwana nga ya yoki kuluna azoprotege voiture na ye me kuluna akomaki pembeni na ye te yaya moto abimika na kati ya lupango boye apaluka bandika akobita masasi lisasi ya liboso abetaki yango lesoki mwana nanga abeti mwana moko mbali azaka na balabala ya nsima ateka mai na ye abeti epe etoboli ye abeti soki bato mosusu soki bato na bazoki soki ndenge nayebi te na bando oyo bakasango ndenge bazopesa mai koyebisa ngai mama yo fandi awa mwana na yo akufi mwana mwasi oyo tata na ye akufi atiki ye na 7 ans mwana mwasi oyo akokisi 27 ans d'âge soki tokomi le 2 septembre ngalinga tokokokisa 28 ans nakamwa ndenge mabomi mwana na nga azalaki ndumba te azali mwana balabala te akenda koluka bitumba te akoluka likambo te ndenge bakoboma mwana na nga nazoyeba te nazoyeba te yaya na ngai loba mpona ndeko na yo Christelle laissez les aïeux on a fait espoir loba mpona ndeko na yo Christelle loba mpona ndeko na yaya naza na mutu te naza na ndeko te aza mokonzi naza na mutu te naza mwasi veuve oyo bakomi wana za orphelin Christelle pardon yaya baloba teki mutu wana ayaki awa aye kosolola na famille te ti lelo mwana na nga aza na morgue ti lelo Christelle oza bato tovotaki na funa lobela leki na yo lobela ndeko na yo kotika te mama kotika te Christelle vangu kotika te ozali mwana oyo nga na lulaka na yebi yo te so kioske obandi koloba to kioske bandi na bana kolanda yo mingi na olando mingi mwasi ya mayele babomi ndeko no pe mwasi ya mayele asali mwana mwasi teke azalaki bizarre mwana mwasi ya mayele intellectuel mama loba likambo ya ndeko na yo na pasi talanga nde nazomela bakisi na batension talanga nde nazomela bakisi na baestoma pasi nga mama nasala makote makolo ezosalanga pasi atiki nga na maladi na kati ya ndako nayebi te Christelle telema pardon nasengi yo pardon mama nasengi yo pardon sunga ngai mama na yo yaya pardon yo lobaki yo bando kolobela biso zala molobeli ya bandeko na yo ya funa Christelle loba depuis nazwa esango nazalaki kimia te nazalaki vraiment kimia te peut-être bao balandinga peut-être na baémission na bandeko déjà koloba vana yawa yango nakomi mama nazalaki plus na besoin nde nasola na avocat po aide biso to se saisir nango soki avocat akomeli biso ata na nkombo ya famille nde epesanga autorisation comme ça nga nakoki koentreprendre badémarche na niveau na ngai boye tala mwana mwasi babomi yeyo omoni yeyo eza na tonton moko aza na France asalelaki campagne azalaki directrice ya campagne na ye oui ye pa bengi Nestor oui ye pa bengi ngai mpona ka babengi ngai boye mama boye
yaya na ye yeyo ye nde moto akokosolola na avocat ndenge olobi wana yaya yoka asona ye basala lettre okolakisa ye ndenge nini akotinda lettre wana akoma bongo atinda nzambe apesa okimia mioko ya sikoyo te kaka bino bato bokopesa kimia to bozobondela banzambe na bino tala kaka mwana ya suka ya mutu elongwe balongoli nga lokola eteni moko ya nzoto mwana natikala kene na maboko ya seta na nyokwami na kobokola na 27 mwana na kufa ekomi asilisa classe na ye na nyokwami na kotangisa bango na nyokwami na kobokola koloba bana matonge mingi ya age na ye basi babota bana mena koloba bazotosa batangi ba classe na silisi biloko nyonso na koteka likolo kotangisa bana nanga na boyi na lobi na koki kozwa mobali te akoya kobebisa bana nanga to akoya koboma bana nga moko na sala musala bana bo muto akoboma mwana nga kaka boyi pasi mama pasi Christelle nanga merci mama na ya to sona solana ya kasi bana merci musa na kimia na bando yo tala merci yaya merci mwana nga bisolo na yaya yeyo okay. Ma Mission TV, le miroir du monde.